mo kile kila ma isani mami buhe bele olelo ye banite mote balanzi ya vuva mu television pe boye ibo lamuna emission mokolo malelo emission mokolo malelo oyo ekela mana likanisi ya kotangisa biso na bino manaka manaka ni totangaka awa manaka ya bokoko ya baini ya solo ofandi na ndako ozali kolanda ndenge bundu na vuva mu television omituni lelo toza mokolo nini nana posa kosala likambula nana kosala ngo na sanza nini na mbula nini nde etindaki baye ya mayele bakoka bongo koluka kosala manaka kasi manaka ezali universalité bato na bato bazali manaka bazali na manaka na bango kolandela bipale ya mokili na bango donc bipale ya natire na bango nde etindaki bakoko na biso bakoka bongo kosala manaka ya bokoko ya baini calendrier négro-africain yango oyo totangaka awa na émission mokolo mwalelo yango pe tina émission mokolo mwalelo ezali kokomela bino na kati ya bandako lelo na kati ya calendrier négro-africain tozali konto mwazomi na misato na sanza ya motoba na bopemi ya minei pe na mubu mokama na tuku misato na mibale kaka na deuxième saison na biso oyo ezali eleko ya kianzu tobali saka yango na manaka ya bapaya po ete bokoka bongo kozala bosusu likasi tobetaka sete bokoka bongo kosimba nde oyo ya biso oyo vum television eye komemela bino na nzela ya émission mokolo mwalelo lelo na kati ya calendrier gréco-romain tozali mardi le 23 février 2021 wana ezalaki bamanaka ya mokolo nyonso mibale oyo tokumbelaka bino na kati ya émission mokolo mwalelo tosukaka kaka wana te kotombelaka mpe lisusu na baebanso oyo babotama mokolo yango mbotama elafu totombeli na banso e babotama lelo le 23 février bambutukulu ya mbote bambotama elamu tozongi susu na ngambo ya régi totala video du jour nini oyo tokumbelaki bino lelo tosilisina balamuka balamuka basi bayoki tindenge eza bongo bayoki mpe bayebi notifié na mokili ya molimo kuna ba notifié bango bayebi makambo mfumu kusalabaka moto abungi te ezala ex majorité na ex opposition bango nyonso motu te abungi biso atako bapesaki biso coloration ya kozala kabiliste mais bayokaki biso kaka sikonde bamosusu babandi kososola na ntango président tshilombo akomi président ntango tobandi kolimbola te ye moko mpe aza na morceau makasi parce que population eza koapuye ye te elingi koloba nini kokanisa te so bato bazobetela yo maboko nde apui yango wana pole meme bato babetaka kaka maboko bango wana babalukaka babinelaka mobutu basalela ye banzembo tisuka na yango bango kaka bato babambaki do mindele kaka na nsima po population eyapuye président de la république bozwa bamessage na biso ata ntango ya président honoraire tozalaki koloba ntango nyonso ke yo tino loneli matembele te epai na yo mpona président wana moto abungi te kasi yo obwaki matiti ozobenga leta ya kolongola eza discour ya lelo te omoni tel ministère ezosala te bolanda na période ya rais kabange tozoloba tolobi ministère statistique ezosala te ministère ya santé ezosala te na eza lelo te role na bino bozosala ngo te mais parce que bato bazalaki kaka na kodiabolise siko soko olobi te eza ye te wana nde bato ale mbongo epuis eza na motu akrea lisolo wana ya kolia mbongo lelo mpe soki likambo moko ebebi balobi président tshilombo soki biso tolobi te eza ye te olie mbongokomi na ngambo na ye lisusu ekozalaka ya mbongo matondo mingi balandi ya vufamu televizio tala tokomi na suka ya émissio mokolo mwa lelo video du jour wana ezalaka kaka mpo ekumbela bino liteya nde message nini oyo otire na video du jour wana bateya kasi na lolenge mosusu yo simbi nini biso tosimbi nini tokoka mpe kosalela maye oyo balobi na kati na video du jour wana
biso na bino tokokutana na mikolo mizali ko yakasi tokokabona bongo te sans que totonda baye oyo basali tokomela bino na kati ya bandako botonzi totonzi équipe technique mobimba ya vom télévision oyo basali ete ndenge wabundu akomela bino na kati ya bandako na lolenge ya komeli bino totonzi lisusu tatambala mantiadila oyo basungaki biso lelo na kati ya émission mokolo malelo po ete tokomela bino na kati ya bandako kime ya tata mokeli kime ya fumu kimbangu pe na balongo ekoka bongo kozala na bino na kati ya bandako biso na bino tokutani na mikolo mizali koya ponto elamu na mabota mabino vonso. Kelama, esali mami buhebele, olelo yebanite.